Bonjour papa. Oh, bonjour, frère Israël. Nous pas santé. Au santé, ça va, merci. Le lot de journée à Sika, au peuple dédié, et bazulanda biso partout dans le monde. Avant tout, banda, moi de l'obon mouké, moi message mouké pour na peuple dédié, bazulanda partout dans le monde. Na bambote na bangona no olobini. Vraiment, na pesi mbote na libota nyonso nzambe na mokili mobimba. Oyebinga to oyebinga te tika nzambe apambola mbote na yo. Nasepeli makasi. Merci beaucoup. Lelo bana nzambe bakoyoka nini oyo papa abongisi mpona bango? Nalingaki mingi kolobela likambo etali kozala na motema oyo ebangaka nzambe. Motema oyo ebangaka nzambe po ete moto oyo na motema naye kobanga nzambe ezali azalaka moto oyo nzambe asalelaka makambo minene. Nzambe asutenaka nayebike makomi ebike nzambe asutenaka baoyo bapesaka mitema epa na ye. Donc seli kobanga nzambe la crainte de l'éternel po emonisama na libanda po evanisama kati na motema na yo. Parce na motema ezali nde source ya vie. Motema ezali nde source ya bolamu nyonso oyo emonisamaka na libanda. Yango nde azali kolobela mokanda ya Proverbe chapitre 23. Proverbe chapitre 23 verset 17. Et tokobeta 7 makasi na partie B ya verset yango babi boye. Que ton cœur n'envie point le pécheur, mais qu'il ait toujours la crainte de l'éternel. Mwana nzambe babi ke motema na yo eyeba koanvie bato na masumu te. Bato na masumu bazali bato oyo batambolaka mpe basalaka oyo ezalaka mokano ya nzambe te. Bato na masumu basalaka ndenge masumu etindaka bango. Ntango masumu eza na bokonzi na bomoi ya moto wana asalaka te ndenge nzambe alingi, me asalaka ndenge masumu evandi kati na ye etindaka ye. Me makomi ebiko mpona biso bana nzambe, mpona yo mwana nzambe, motema na yo eyeba kolula bato na masumu te, me na motema na yo esengeli kobanga nzambe evanda kuna. La crainte de l'éternel, c'est le commencement de la sagesse. Na motema no fo kobanga nzambe evanda kwa dongo. Motema na yo esengeli liloba na nzambe evanda na motema na yo. Po ntango liloba na nzambe evandi na motema na yo, liloba na nzambe bana kotalisa yo monene na nzambe. Liloba na nzambe kotalisa ndenge nzambe alingi ozalela. Liloba na nzambe bana kosala kati na yo na tiente osalaka te ndenge yo olingi, mais osalaka ndenge nzambe alingi. Donc fo kobanga nzambe evanda na motema na yo. Kobanga nzambe ezalaka tout d'abord likambo ezalaka kouta libanda te, mais eutaka tout d'abord na kati ya motema mpe emonisamaka na libanda. Donc la crainte de l'éternel evanda na motema. Et la crainte de l'éternel, c'est le commencement de la sagesse. ezali nde ebandeli na mayele. La crainte de l'éternel evanda na motema na yo. Donc ntango ozotambola ovandi ozosala yo moko ozobake non ndenge nazali boye nzambe azomonanga mpe nde nazali boye nzambe azokumisama kati na nga. Wana nde kozala lipamboli monene. Kobanga nzambe ememaka biso na mapamboli monene. Wana totangisi na Proverbe chapitre 14 verset 26 tina verset nango 27. bazobela so makambo kitoko place wana babi boye na Proverbe chapitre 14 verset 26 tina verset nango 27. babi boye: celui qui craint l'Éternel possède un appui ferme, et ses enfants ont un refuge auprès de lui. Verset 27. La crainte de l'Éternel est une source de vie pour détourner des pièges
de la mort. Babi boye moto oyo abangaka nzambe tozobeleka motali motema fo ezala na kobanga nzambe la crainte de l'éternel va na motema na ye. Alors moto oyo la crainte de l'éternel evandi kata motema na ye nde ye wana abangaka nzambe. Babi ke moto wana azali na appui ferme, azali na esimbelo ya makasi, azali na kobatelama makasi. Mpe makomi lobi susu ke et ses enfants ont un refuge auprès de lui. Mpe bana na ye bazali na kobatelama epai na ye. Bana oyo bazorepresente bana oyo bamonanaka, bana oyo mpe bazorepresente ekozala mbongo na ye, ekozala mosala na ye, ekozala barelation, ekozala nyonso oyo kokosala bolamu ya moto wana. Donc ntango ozobanga nzambe nde nyonso wana ekobatelama epai ya nzambe. Mpe na verset 27 babi ke la crainte de l'éternel est une source de vie. Kobanga nzambe ali source ya vie. Olingi kovivre bien, misala no etambola malamu, misala no ezala na vie, mbongo no ezala na vie, barelation na yo ezala na vie, esengeli kozalaka moto ozobanga nzambe. Otango ozobanga nzambe nyonso ya yo ekozala na vie ya malamu. Mpe kobanga nzambe ekosala ke ozala eyeba kodetourne yo na bapiège ya kufa. Mon frère, ma sœur, mokili tovandi bamitambo ya kufa eza ebele. Bisika nyonso totelemaka totambolaka bamitambo ya kufa ezali. Me moto oyo azobanga nzambe, do moto aza na respect ya baprincipe ya nzambe, moto oyo azosala ndenge nzambe alingi, azosala te ndenge ye alingi, me azobanga nzambe aza na respect na parole de Dieu. Moto wana nzambe akangolaka ye na bapiège ya kufa. So otangi Psaume 11 verset 2 abiboyeke baméchant babomami na molili, baméchant bazozo baflèche bazotia na basinga mpo babwaka na molili baflèche wana ekwela bato baza mitema malamu. Na mondo tovandi baflèche ya kufa ezotambola, baflèche ya besheke ezotambola, baflèche ya baaccident ezotambola, baflèche ya ndenge na ndenge oyo bamesha bazosala, banganga bamagicien bandoki bazokosala bazokobwaka. Mais ntango yo ozobanga nzambe baflèche wana ya koatendre yo te. Okobanga nzambe ezali protection monene, olingi kozala protégé na mipepe mabe, banga nzambe. Po moto abangaka nzambe aza na appui ferme, moto abangaka nzambe kobanga nzambe esalaka ke eba kolongole na mitambo ya kufa na mipepe ya mabe. Mpe makomi bike moto abangaka nzambe, nzambe aprotegeaka ye, nzambe abundelaka ye, nzambe alongisaka ye. Kobanga nzambe etindaka ke nzambe apambola, rien ne manque à ceux qui les craignent. Ntango nazobanga nzambe ata naza na mbongo te, ata naza na bilamba te, wana nazobanga nzambe nazangi eloko te, po ete nzambe ayebi ndenge nini akokokiselanga bosenga na nga. Tobanga nzambe, nzambe akopambola biso makasi. Makomi oyebake toute la terre toba kobanga nzambe, libota na nzambe toba kobanga nzambe, po ete moto abangaka nzambe, nzambe abundelaka ye. Lelo mingi bazolela me nazosambela, me nazomona clarté. Mon frère, mizongisa kati na yo, eske obangaka nzambe, eske otambola kosalaka ndenge nzambe alingi mpe ndenge nzambe aza kolobela. Po kobanga nzambe ezali korespecte baprincipe ya nzambe, kobanga nzambe ezali kotambola mpe kosala ndenge nzambe alingi. Liloba na nzambe eza kitalatala, yango etalisaka biso nyonso nzambe alingi tolengi tosengi kozalela, tosengi kosalela okombo na ye ekumisa. Kobanga nzambe ezali nde elonga, kobanga nzambe ezali nde efa biso na réussite, kobanga nzambe tina nzambe ayeba koprotege biso, kobanga nzambe esalaka te tozwa eyano na bosenga na biso. Moto abangaka nzambe amonaka nkembo ya nzambe. Tozwa lokola ani abangaka nzambe ata kombandela na kofinga ye, me ani azongisaka mabe na mabe te, ye amipesaka makasi na nzambe lisuka na nzambe apambolaka ye. Po moto abangaka nzambe azangaka eloko moko te. Psaume 34 verset 8
et tout en sous verset nango 10 akampaka autour ya bato babangaka nzambe. Mwanji na nzambe akampaka autour ya bato nyonso te, mais mwanji na nzambe azalaka zingazinga ya baoyo babangaka nzambe mpe ebakolongola bango na danger. Po baange baza baesprit oyo nzambe ayetilizaka mpona kosecourir bato bazoluka lobiko. Alors ntango ozobanga nzambe ozotambola oyo accident ezali mwanji na nzambe akolongola accident wana, oyo mipepe mabe ezoya mwanji na nzambe akolongola yango. Po ete kobanga nzambe etindaka ke ange ayeba tuta kozala protection ya yo ozobanga nzambe. Le verset 10 dans Psaume 34 verset 10 indique: craignez l'Éternel vous ses saints, car rien ne manque à ceux qui le craignent. Kobanga nzambe ekosala ke ozanga eloko moko te. Yo mosantu na nzambe, yo mwana na nzambe ondimela Yesu Kristo, yo nde mosantu. Banga nzambe eloko moko te kozanga ntango yo ozobanga nzambe. Nzambe akosala makambo minene mpe okomona nkembo na nzambe. Okozala lipamboli monene voire même na famille na yo, na mosala bisika nyonso kovanda. Nzambe akosepela na yo mpe nzambe akotinda tuta lipamboli elanda yo mpe yo okomona nkembo na nzambe. Tika nzambe apambola yo. Toyebi ke fo kozala na motema mpe ezobanga nzambe. Proverbe chapitre 23 verset 17 partie B. Donc toi partie obanda partie A na B babi ke toi envie na so pécheur te, mais tovandisa kobanga nzambe kati na mitema na biso. Kobanga nzambe kosala ke nzambe protéger yo. Kobanga nzambe ezali appui ferme. Kobanga nzambe kosala ke bana na yo bazala na ebombamelo epa na yo. Donc nyonso ya yo mpe kosala bolamu na yo bana nde bango wana bazala na ebombamelo epa na yo, mpe mwanji na nzambe akoyeba kobatela yo mpe yo okozanga eloko moko te. Mizongisa kati na yo liboso ya nzambe. Comme Samuel grandissait devant l'Éternel, mizongisa kati na yo ezali liboso ya nzambe. Fungulila nzambe motema na yo, pesa motema na yo pa na nzambe, vandisa loba na nzambe kati na yo, tambola mpe sala lolenge loba na nzambe eza kotinda yo komona nkembo na nzambe. Tika nzambe apambola na kombo na Yesu. Amen.